Et là, qu'est-ce que frère? Donc, bon, normalement, dans le monde de la musique, frère, il faut payer sa balle. Dans le monde de la musique, il faut payer sa balle. Pour son succès, pour ma campagne, pour les monde de Satan. Monde tout ça, frère, c'est lui qui est en vous et plus grand que celui qui est dans le monde. Voilà, qui est dans le monde, c'est le diable. Vous mon frère, il y a ma cambosa ma paix dans mon kilo. Au fond la TV, kaba guerre. Autant ma cambo ma paix dans ma bika. Batu ko sana ma paix parce que diable azawana. Ma cambo musique bien sûr, batu baleki sarabat. Toi qui na danser na mon quartier latin, na ko tanga kombo na été. Toi ba ko négliger frère, aloba boye biso tu di banda to yoka, abi orchestre yo, ngaba parana ngaba leka pour l'orchestre. Donc, un leader, il y a orchestre, tant que l'Umwaka, à celle la 119, à l'Obarani, au bout papa, na maman, nando, le bagin dégni. Au sommet, n'a yébike, vient à Bissowana à Senga, musicien bat. Ouais, on a frère. Nous avons constaté, Bandinga pe bazana, a yébi l'homme vérité. Au sommet, Moko wana, abanovana kitambo, abumara mwana nae. Ba bête na matanga ne même yemora akimara même matanga mwana nae. Base pele wana tant to betaka Olympia wana bamsu bazana ba mama ba kufa tant Olympia betamaka tant to betaka Bercy bamsu bazana ba mama papa ba kufa et ça histoire de vrai frère mais na ka o espèce on peut pas mais na ka o yango toujours baté ni olo ko biso to yebi mais sikoyo to mona ngo sikoyo ni yokati singi aje bongo wana pam moto na nzambe a osolola to aje singi aje ebongo wana pam frère. Cindy azu ebonga wana pamba te selon JF Ifonge bandeko. Nzamba pambola bino premièrement pembote na bino. En passant to zo souhaiter ba sincère condoléances na honorable nde babengaka ye Cindy Leker. Courage et kokufela moboti ya facilité. Et nzamba consolé motema na pe libota mobimba. Bandeko babolingo mamboza minene. Bino bobiso ki mère aye c'est que rolo bezali. Et il s'agit de Ifonge to BGF Ifonge azalaka ex chanteur na quartier latin. De arobimisa ba vérité ya mambolé karana ba orchestre na bango. Pona ye to tikela bino boyoka comment est-ce que aza koloba cela n'engage que lui. Pona ye Cindy ay mutalekisi mama na ye. Ye mutalekisa tata na ye et ye mutalekisi. Tokotika bino boyoka ye ndenge aza ko expliquer. Mais na analyse oyo bandeko to koloba nini personnellement. Elonga na koloba na okende droit na but. Ezaka pona loba na bandeko ba congolais. C'est vrai eza identité ya ba congolais hein. Bilobela eza identité ya ba congolais, mafinga eza identité ya ba congolais. Spéculation eza identité ya ba congolais, liwa normal eza soute. Oui. Qui ne sait pas que la mokili o mutu nyonso aya lokola moleki nzela kokufaka. Les amis, je n'ignore pas ou encore nazo ko tia en cause le fait ya auto ebi ke kisi eza na monde de musique. Au contraire, et auto babilo pe la bête la recette makasi. Tout le monde sait que Koffi Olomide na kisi. Tout le monde sait que Ferregola na kisi. Tout le monde sait que Fally na kisi. Mutu nyonso même moi na bota misika ayebi que ndule etambolaka na gwa. Tambolaka na kisi, tambolaka na magie. Et senga ba sacrifice parce que okoki jamais ko traverser ba frontière. Mungongo no ekoki jamais ko yoka na mokili mobimba. Sans toutefois pour ça sacrifice. Ah oui. Eza na ngambo. Ya bonzambe eza na bongambo satana. Tant le bonzambe bato bazala là en comprendre certainement mais le bilindo na bato nzambe ba alexara bato sacrifice eza o lexa motote. Donc pona bato ba yebi nzambe sacrifice eza na forme mususu. Sacrifice déjà ya bato nzambe eza na Yesu. Et en dépit ya kozala na Yesu lokola Seigneur et Sauveur, il y a aussi les sacrifices ya
consécration. Donc tu obonzeli nzambe vi na yo. Otie ba abstinence ya ba makambo ebele. Koluka nzambe na ba jeûne eza sacrifice. Koluka nzambe na ba prière eza ba sacrifice. Kosala ba hôtel, ba offrande eza ba sacrifice. Et comme le diable ne fait que copier Dieu mais en mal, donc tu ne peux pas réussir dans la vie, tu ne peux pas monter, tu ne peux pas être vie, surtout sans que osala mbeka. Siko pona bato bana nzambe te, pona bato maître na bango eza Yesu te, pona bato fondement vie na bango eza Yesu te, c'est obligé donc ils ratera kutu te. Donc maître na eza Satana. Ata la kishango bote, ata bomoni te, mutu tu asala kombo na mokili oyo. O assemblera te to pe o na Yesu te, mutu akosa bino te. Maître na Satana. To ignora ngo te, to boyi yango pe te. Mais est-ce que kokufa nyonso ezala kaka balekisi mutu ou encore na loba na forme mususu. Mutu tu o bayebi ke asimba kisi. To asaela Satana. Na bandenge moko boy, hein? Quand je dis que c'est la Satana et kozala ayembara na ye mais ana bakisi na ye. Par exemple, est-ce que batu nyonso oyo wana bazana nzambe te mena diable? Soki bakufele ezalaka bango batu balekisi. Excuse me. Ko. Ezalaka bango batu balekisi. Nde motuna na omituna. Pas forcément, c'est vrai. Na monde wana kisi ezali na monde wana balekisaka bato. Mais est-ce que sokara moto oyo ayembaka musique ya mokili to o wana ba mamune mususu ya nzambe te akufeli ezaka ye mutu abomi mutu wana leki affaire gola uta kokufa bat balobi keza ya na ye mutu alekisi ye mo avant kufa a salara soki ba émission to yoka ba voice etambolaka mais eloko oyo ebikbo tolobi te keza faire te tout comme tozo confirmer peut-être to pe to affirmer te. Mais eloko oyo esalaki ke batu ba kumbango penza trop te eza parce que ndeko na biso wana ye moko pe azalaka na kisi. Vous comprenez? Donc batu musu ba milobeli ta mususu eza ba biloko na ye moko esali ba retour. Donc c'est compliqué mokili oyo. Tokotike la bino bolanda ifonge pona ye sindi mutu alekisi mama na bango. Pona ifonge sindi mutu alekisa tata na ye. Parce que kuna balekisaka bato, kuna balekisaka batata na ba mama. Neti fali ipupa alekisa père na mère. Yangwana amati amata. Donc sindi boyokaki avant nazwa maloba alobi sindi azwa ebonga pamba te. Pona kati yango me na ko continuer yango a partir ka ya place wana. Alobi sindi azwi libala pamba te. Et pas na kofi. Et ça parce qu'aza kitoko te. Balobi aza kitoko mais ce n'est pas saboter ne mutu pese libala. Voilà pour nous expliquer bien. Mais eza mbeka. Croyez-vous que basi misusu ba kaka kofi bazali pe na possibilité kopesa ba ya kopesa ba mama na batata te. Et puis tokende na musika. Tokende na musika. Pardon, tozonga na sima, pardon, allais-je dire. Kofi avant sindi kofi abali basi combien? Est-ce que basi on balekisa batata na bana ba mama na bango parce que il faut nga lobby. Kofi azue bon, sindi azue bonga pamba te. Sindi azue bonga pamba te. Na musique karaté, alobi azue libala pamba te. Oh, bongo ali alekisa mama na to pena tata na ade alekisa babasi misusu kofi abala parce que kofi bato bayebi kofi abaniko bala lelo te. Kofi abaniko bala lelo te. Est-ce que bango nyonso wana basi nyonso azala na bango avant sindi balekisa pe ba mama na bango entre parenthèses ou encore entre guillemets. Personnellement avant na tia voice pardon na continuer maloba ndeko na biso ifonge cela n'engage que lui ba propose obimisa na lobi pete ke mam nyonso azoloba eza yango te to peza lokuta parce que auti na monde wana. Mais nga personnellement conseil parce que boyebi nga na yaka plus pour conseiller.
conseil oyo nga na kolinga na prodiguer bandeko na nga ba congolais na nzela na émission oyo eloko penza motuya o ngai nazali nango besoin na koloba ya liboso parce que j'ai des choses à dire ya important eloko ya liboso ya motuya nga nazali nango ya koloba na émission oyo eza nini eza ke ba congolais toyebaka kosala part des choses hein? Congolese people are over the place toza au fait toyebaka kose situer te place à kolia moto azolela place à kolela moto azolia au fait toyeba kosala part des choses te eloko nga mpenza nayaki kolobela eza ke bandeko tozalaka mpe na compassion toboyi te sindi aza na kisi ekozala mpe ya solo alekisi mama na ye tu comme ekozala mpe yango te parce que des fois tolobaka mpe sans toutefois ezala yango toyebi na parmi ba identité ya bakongolais spéculation ezala na kati congolais ya moto abilobela congolais ya moto amafinga donc eya babiloko bayebi biso nango toya makasi nango mais néanmoins quand nde nauta koloba ntango nasalaki émission ya bebi bareteni toyeba kosala part des choses bible ezoloba bolela na bao baolela bosepela na bao baosepela sérieux moto akufeli mama na ye na place bosoueta ata bacondoléance nano makambo nani ya kolekisa bato tokotala yango nsima si faut tosala baémission mpona kosala baanalyse eya mabe te kosala badécryptage eza mabe te mais na minute oyo nano ndenge mama akufi tosouete na bacondoléance parce que ndeko wana apasi ta mosusu mpe eza nango ete moto alekisi siko imagine soki tosupose soki ke eza ete moto alekisi mama na ye bandeko na ngai boyebi mpasi kombe bosala moto na motema na miso ya nzambe ya lisumu soki eza ye te parce que koza mpe ya nango ye te ekoza ezali kaka liwa moko normal na kongo bato bakufaka normal te na kongo bato bakufaka normal te nyonso balekisaka c'est vrai bamort mystique existaka mais est ce que nyonso ezalaka ya kolekisa sikoyo soki eza ye te moto alekisaki mamango sikoyo ntango akutana na bamessage na baémission neti ya baboye kombe botuka moto kombe bozokisa moto et croyez-vous que Dieu seul sera content ata soki sinde yango aza nayebi te satana soki nini soki nani je sais pas croyez-vous que Dieu sera content pas du tout nzambe akosepela te nzambe akosepela te nga personnellement eloko nazali nango mpeso ya koloba na bakongolais yango wana tala omoni so moto akufeli surtout likambo kokufela plus grave kokufela un être cher tel que mama tel que papa ndeko bandeko fo kozala na compassion oyebi baémission ngo mpenza faso tokoma kosalela yango niveau yaki motema mabe oyo tozalaka nango to mpe tokóma nango franchement c'est triste il faut nge des fois personnellement nalandaka ifonge je n'ai rien contre lui bo asala mosala nde na ndenge na ye moto na moto wana kwana osala oyo aye mosala ana bato mpe balingaka ye ebele kutu me ndeko na biso azalaka defo na balégèreté moko ya kolobela makambo mosusu oyo ya sérieux ya mabe ya makasi il faut nge crache même sur les morts il faut nge crache sur les malades qui ne sait pas nani ayebi te il faut nge ya ndenge na ye je me rappelle encore émission ya Tambo Tich bandeko bayebi ndeko na biso Tambo Tich akufa tellement bazalaka na mwa bakotuta na batiraillement tata na bela asala AVC il faut nge vient parler de ça très légèrement na TV en disant tala bato mosusu bakoma kobenda maboko na makolo nayebisaka bango ndeko nano okufi te tu as envie non franchement en fait c'est ça des soucis na ngai to pe posa na ngai message nazali nango besoin ya kopase yango wana tala Bible ezoloba tout arrive également à tous même sort pour les méchants et pour les justes pour celui qui est bon et celui qui ne l'est pas néanmoins tozalaka ata na bomoto moto akufeli bocompatir na ye po souhaiter bacondoléance ata soki azalaki ennemi na yo parce que ekomelaka moto nyonso même ye ifonge ndenge aza wana dans sa famille bato bakufaka pe bato bakokufaka je crois son père et sa mère sont vivants un jour akoperdaka bango parce que eza nzela moto nyonso sikoyo na moto aya na balégèreté
ko cracher sur image ya vraiment c'est nga eloko nde esanga pasi yango wana mpona bacongolais et bomona baémission ezokopela partout les gens parlent de ça na balégèreté ebele oui fali pas lekisaka c'est normal il peut faire lekisa mais comment vous pouvez comment vous pouvez-vous arriver non obike et puis bomona bato baza tellement à l'aise na ba propos na bango baza mais attendez bozalaka ndenge nini bozalaka vraiment bato bozala na ba âme bozala vraiment na bomoto tala kokufela moboti kokufela un être cher ou encore proche ndeko les amis s'il vous plaît tu vas aussi la part des choses na harmonie. C'est vrai qui c'est ça dans le monde de la musique, c'est vrai balekisa bato na monde de la musique, mais néanmoins respect pour na ba oui. Et puis moi compassion ya moke pour na ba famille yango oyo ezokufela to pe kufelaka. Attendez quand même tozala na balolingi moko mpe kolobelaka te ya kosalaka mpe baémission yango ya kosalaka baanalyse yango ka boye non violemment ou encore abusivement ozo retenir bapropos moko boye franchement moi personnellement esalinga mpasi bolimbisi so na tarde mingi wana mais certainement bato bocomprendre ngai basincère condoléance encore une fois epesi na ndeko na biso Cindy Lecker oyo akuti koperdre mama na ye koperdre notre cher ezala facilité courage nzambe console mpe libota mobimba les amis tozalaka compatissant bible ezoloba tolela bayeba olela na ntango ya pasi console moninga compatir na moninga kokotaka te na foule to mpe na linganga ya bato balobaka mabe to balika badétruire non toyebaka mpe quand même kozala na bareteni parce que eza bien te quand même ya kitoko te biso mpe toya bato lobi tokokufelaka bandeko sikoyo batraite yo boye to baloba boye contre likwa ya ndeko na yo ya mama na ya tata na yo oyoka ndene oza ndene bandeko natiki bino boyoka je crois po toshite na ozwa maloba ta pour 5 minutes na babiloko ndeko azoloba il faisait partie ya groupe wana ya quartier latin il a vécu aussi des choses oyo ako-expliquer boyokaki ndambu tozokontinue kaka voice yango ou encore video yango boyoka ndenge ndeko na biso azoko-expliquer e babiloko pa kobimisa wana ya des éléments qui sont si importants ka nde toyebisaka bino nyonso ezala kobwaka te nyonso ezala mpe ya kogobe te ya kozwa bozwi ya koboya boboye ka nde bible ezoloba et on se retrouve tout de suite toyoki ndeko et puis après bon tokoshite merci libala toliti ta l'orchestre batutu bakimikimi mais il faut pesa eloko motuya voilà il faut pesa eloko motuya nga nayokaki ntango nani atalaki ya jibe akufaka selile natala journaliste moko azoregrete selile azalaka camarade na ye aloba selile ntango akotaka mouvement yaza bamisa pampamba te ye animaka même kopesa bato nayoka journaliste moko aloba yango ozomona donc ye azalaki wana pourquoi parce que na suka epare jibe bakoma onéglige ye ti garçon akomaki na babraza bamoni oyo bapeti wana bato basalaki tout na mouvement bapesa même basacrifice ozomona voilà yango monaka bene bayoka révélation bamisene so balongwa quartier latin oyo balongwa bamaison mare babcbc botala bango mene baparia botala bango pourquoi babetaka musique ya quartier latin musique ya baorchestre bauta révélation pour bapesa bato na orchestre révélation moi avec babe de l'option parce que parce que j'abonza na ko sotanga bona otangelo o album asala bo asala album te ba moi za succès te avec moi za succès c'est moi beta oui tu sais pourquoi parce que ba participa na kisi orchestre moi je me rappelle aussi même babe avant Koufa Kofi a interdit ça ba a no yimba banzemba gatela pourquoi ba no yimba ba no yimba parce que na l'option ba sala ba sacrifice
bana batu ba misusu ba bima na bango ba misusu ba pesa bana na bango ba misusu ba pesa ba parents ba misusu ba pesa ba camarades nazo bisao so mbamo di makabo mbamo olongola ye ya omi bakoma ba droguer parce que mona ba kambo ya salaki na orchestre wana vous mon frère dans le olongoli ya kebeta banzipa abi ke mutokine lika na orchestre wana abi ke sale loko mabe mais plutôt préciser on a cas oyo aliwa ya mama Cindy on dit pas bande ba bolingo kaka ndenge bokoyoka ndeko na biso azo expliquer parce que quand on a auto expliquer mine que il faisait partie dis pas ici que Alexis Mamanaye ça il faut vraiment confondre en côté c'est-à-dire qu'on n'a pas des éléments autour de Bakisa yango voilà donc mais toujours le baquet dans la question vraiment d'accuser et puis et là ça Alexis Mamanaye yoka ni ça clair dans nzambe frère et là ça bomi yem Alexis Mamanaye pour azui et bonga nazo so vérité on n'a pas de frère pour azui et bon na mutu moto frère viens à zone de Magao ba umba bakende banani bakende pona yo na yo za sur pena que Cindy et là on a za na ngozo posonner pied na biso tout sur la bien frère beauté bien si c'est une belle femme na beauté et cette beauté des et le bisa frère les aviez to chant toni ils a pas moto ya makambo frère mon na chaque orchestre talanga na yoka mutabetela les solo penda boy ba c'est mon ok jazz et na mise mon otanga Congo ta o ça succès ça dit va faire joski tout ba tombo qui fait là à ce moment mais ko tozo lia na mutu na ye vous avez vu ce moment ko tozo lia na mutu na ye c'est bon clair mais tala ta biso tala ba quartier là tout le monde a série oyo on tazaki likolo série oyo on tazaki likolo série oyo mais je te dis pourquoi parce que yé mutu mikolo mutu asimbi makambo tu vas batika président na sentiment rabo. Oh, mais c'est ça. Mais question à l'ali, on a toi qui est bandeli, c'est nécessairement musicien. Après, dans la succès, est-ce que mon droit couvre la famille naturellement? Ça peut arriver. Oui, ça c'est la vérité. Mon droit couvre naturellement. Oui, bien sûr, ils ont naturel. Mais majorité n'a pas musicien, bah les kisaka pour na makambu na bango. Et puis tiens le moko des grands sacrifices. Degré, ça veut dire que niveau de parents. Voilà. Parents, il y a plus de valeur. Non, c'est même pas ça. Oui. Dans le décret, il y a sacrifice des arabes. Mais boyoka, on a l'équipe, c'est ma parents. Papa, ça veut dire papa, maman. Papa ou maman. Ou soit tu vas me balayer. Mais Azat a très élevé. Pour ça, sacrifice, il faut passer le mot sur le passé. Vous comprenez? Il y a l'équipe, moi, là, non. Maintenant, l'équipe, maman. Il y a l'équipe, papa, non. Pas sacrifice, nous sommes un côté. Les autres dépendent aussi de Oyo Singé. On va payer le logo de Luka. Et puis, ce moteur va misser, on va succès de l'équipe, ce moteur va sacrifice, il y a pessi. Bon, moi, je fais des façons de solo. Attention, il y a des gens qui sont dans le cas, Bouma, papa, bon, tel, moi, lui, il y a des gens qui sont Bouma, au moins, la Yomo. Ce qu'on peut si mouiller, peut si mouana, n'a pas si maman, mais il y a un papa, na maman, à Oleka Biso. Attends, tu vas les cahiers, attends, mais il y a les capsules à succès. Ils ont bon. Ils ont apprécié ma camarade. Ils ont apprécié ma tubaïe banité. Au sein de ma cena banzela. Mais il y a apprécié maman na papa. Il y a apprécié bana. Il y a goûté comme ça abonné mon Congo. Abo terana été. Bazawana. Les parents à l'écolo. Et puis après ce que ça bat. Après parents après ce que moi sinayo. Et puis dans le niveau. Je te dis. Mais pour moi on a voulu bino moko pe bazawana. Na ba homme politique na ba soi-disant homme de Dieu. Ba boma mabala. Ba boma basi. Moi Michel m'a boumi mobali na ye eza wana talaka ya boumi mobali na ye to boumi mwasi na ye talaka o leki na succès te kozomona le koni ne ko ça passe o bonzeli penda diable maman pesu makambo kozomona mais surtout de bien quartier latin bon Kofi n'est plus ce qu'il était, il a un impact sur les gens, c'est plus ça aujourd'hui. Dans l'album, il y a un côté bimé, bon. Il est un aperçu, même pas l'album, je vois quand même, ils ont quand même comme ça. Mais toujours quand même qu'il y a autant de vers la fin de la carrière. Est-ce que dans le moment où il y a besoin à celle qui est erreur moko à celle qui est besoin de l'eau à celle qui est erreur dans le Congo mais à celle qui est erreur moko na misana ba ma be bazaka nango mise moko azana pesaka ba parents na ye mise moko azana pesaka ba parents na ye mais ce que ba vérifier que ba parents ezaki eloko ya mission wana ba jusqu'au makambo ba pesi mission wana tu as pensé par rapport à compte mouvement ils ont nga yo pesi ba parents na yo te na kam on orchestre nga yo pesi ba parents so tant musuko
yo peut sauter au kabwani yo peut au côté vraiment na côté na kata monde yo peut que na ndenga pour évoluer pe na kata monde nango alors ko expliquer que au monde ba parents wana ele ne anga pe na go babi oh bazusko bazungsi le yango ba moko non pas vrai c'est vrai que c'est sofité il passe ça akamo ki ne bien et puis bato ba yebi yango ba kamwe ba moko pas est-ce que c'est possible frère? oui c'est possible parce que dans ça vient Kiti mtaki oh mais déjà ça les magie déjà mouvement c'est le mouvement déjà bah ça les yango pour ce sukuna pour réclamer que pas négocier akia négocier osenga mama pona tano kokate na pesa ta mama leki ko ta mama négocier négocier voilà ba ko moni ke ba kama kenda ko ndeki mama ngai o ya solo ba vérifier pe o bo wi ki mama na yeko ba vérifier pe ba pisi makam mama ko vi. Non, c'est ça dit que tourne à niveau là, ça dit que est-ce que dans moment où parce que monde à un certain âge aussi, c'est comme un peu moins difficile. Tout ça va mission de bougie, banane, ba succès, ba ça là. Ba un peu atika moment na banda kala. Ça dit que ça dit que comme na âge mo boy, ça tient plus. Surtout même ba wenge, surtout même ba jibe. Non, c'est le mot. On sentit que frère, na quand tu parles ça que ça tient plus té. Et ça que au kukaso ba sacrifice wanati. Ça veut dire que mon âge, comme c'est pas nos anneaux stables. Parce que la souvent sur disque il faut belle libuma. Moto belle libuma, le moto bikaka. Akuma na ba sekel mutu pasi ba nini faut belle. Moi na yepo tout ba kis bazana. Même so ba kufaka. Ba so il faut bi mana ba to ba kufa. Donc de mon niveau na âge moko boya ti. Ko si peut possible il y a pas sacrifice aussi na ba rituel, il faut ça là. Ba rituel parce que la mgola ba air mo ba voilà, il peut comme ba fatigue. Voilà, agité. Yo mo air funa la faut qu'il se cimetière. Asila nete me alembi ne babilo kongo yo mona so tele bato no makila no matkati na nzoto no salam mais be bon peut-être makila na nzoto ba no salam c'est comme ça frère et ça on te gasili mais alembi ne c'est sérieux je dis ça dit que par rapport à moto zolo de la est-ce que le vieux yo au paro est-ce qu'on a besoin pendant parce que surtout quand on a besoin nango pourquoi on a plus on a besoin nango avec na lingaki mingi mais là le son ba vérité pour à changer on a besoin pour avoir un motema mabe na ngi ni alinga moto le kaiti mabe na ngwana or il faut à mon appel à sali trop ozomona abim ça rapide batou comme un bon producteur nous devons américain ozomona aba soutenir ba orphelin ba soutenir ba moni ba jeune azumi na ye mais andika za la wana musona na bana nike ba aja bana na ye amuso pe na ba koko na ye c'est pas bon c'est pas bon il y a un moment les ont ridiculisé il y a un moment les attaques ni arena ti le lodat les autres maté il a fallu bimi déjà ozomona so buzoba et puis azan touré pe na ba tomapi ozomona bato mabe bato loka ba Laurent Sokoko wana au moins la ligne na TV zo finga sam tintu pour rien ozomona mutu moyo wana odio za mécène mais osali sa mutu ba no finga piso abenga baboyi ya kofi mais monsieur malade ozomona c'est que ça dit tout ça ce sont des gens au bazar entourés na vie ozomona et bango bautine et puis vient nga bato bongo so komisa eka kesili alors tu as une erreur il y a besoin bato bongo te on va tout souhaiter neti mutola aya neti Sandra Kazadi voilà on a yépi bazo clasher sur rançon bazo clasher mais yo za on a pour signer artiste et tout on a finga bato misusu alors c'est des gens comme ça bazo on dirait une erreur pour la télé vidéo moi zo ba bon bato ba bazar tala nazo ba kila wera est-ce que biazana est-ce que wera ba ko comparer na Kofi frère non mais so bazo comprendre pour bato bazar nzinga na yo bazo une erreur ozomona yasa avec une légende n'a pas bêtise à bongo les gens font ça tout monde est babino tout monde poli moyen dans le belakaye donc on est différent sur tous les plans ozomona so dans le il a fallu ça makama nyo arena guerre ça wana taso hôtel en torbeta liboso ça muzo ba ce que peut on petit liboso na yo ozomona te ke mbala mo liboso on monte ko place maintenant down des okoma down ozomona voilà donc c'est ça un moto senga la bino boye banzambe ya solo boye banzambe botika bokabwana na makama mabe pour suka na bino zali felo il y a autant verset mon frère votre na question mususu tout préparer nos questions déjà frère nous verset mon il y aura longtemps dans Romains chapitre 6 yoka Romains chapitre 6 verset 23 je vais lire au nom de Jésus-Christ car le salaire du péché c'est la mort. Mon frère, mais le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ notre Seigneur. Le salaire du péché, c'est la mort. Frère, souka nango ba kufa. O bazili kono na bango parce que mama kambu ba kufa.
mais les dons gratuits de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus-Christ. Donc, il faut pas l'oukander. Il y a un peu de vérité et blesser bango, frère, pour bâtir comme abiwana, mais bah que bah koufa, frère, biso attends les leçons n'a koufi les loups, frère, lui mais coller la note, frère, c'est pas là. Bien aimé, vous que faire ce qui biso déjà. Té, à quel niveau paiement, c'est le ça trop. C'est frère, mais bango des photos les là pour bah quel fait l'eau. Donc, ce comme bonbon la bango koufi, mais c'est mon koufi fait tout les là pour nzambe mawa qui penda, pour à quel on connaît comme à comment esclave. Tim koulé soroya, ne ba kozoya na Satan, bah quel fait l'eau. Alors, tu dis à Boué pour bango tout na bajibe, bawera, bakoufi, bafali, bafere, tous ces gens-là, basé belé wana, bah que liwana bango et ça m'a bé, bah comme esclave dans le monde à ténèbres, frère. Qui est sokoya, allez. Et mon livre caïen. Parce la place, tout le monde sort de couper le frère. Attends, se couper le frère, aucun lieu de repos. Mais bon, la place, il y a repoté. Minimum, il y a tout le monde le coin d'année. Et tout le monde, la place, au père maqué. Qui est sokoya, bah quel est fait le. Et on peut limiter Manabino na Kumbu Jésus-Christ. Voilà, donc c'est vrai que toi aussi c'est un sujet au yon. Ça dépend sacrifier moi la bobine la disque nzema intéressé exciser pour les kanzemu na yo. Pour ya pesi kitam sou maman, yo peki moi sina, ya peki camarade, ya peki mwana, voilà, ba sikse me ko kanate. C'est terrible. Voilà, quoi qu'il en soit, mais ça fait toujours mal les repères des parents. Je crois que Cindy, dans un moment, elle a quand même attristé. Après, elle a attristé ceux qui étaient mutabomi. Mais ça va, mon frère. Mawa, n'a pas de déconner, mais il y a ça dans Mawa. Tout le monde donc, quelqu'un est un moment aussi, mais aussi ça. Non, Zoba, il y a l'occasion de la bongo. Bon, on a été. C'est bon pour mon qui a été, mais ils ont révisé. Tout le monde, il y a un tolbi bien, ils sont affaires lumière, tolbi bien, tolbi de Cindy Mutobomi, mais tolbi boye. Pour le monde, on a balé qui sera battu. Biso peut passer na biso battu. Alors, ceux qui ont de l'exil maman nayo, ils ont pas si ming, les salaires des péchés, c'est la mort. Un jour, koufa, on tire un peu micro wana. Mais ceux qui ont yoté, ça m'a pas mbola. Voilà, donc ça c'était le deuxième sujet. Rapidement, la troisième. Pour place aux alliés, on a posé bon, il y a les balles aux yeux. Pour puis, on va concert, il y a yo moko. Frère, ni na moko. Au plus, c'est l'autre. Ah. Voilà ça. Troisième sujet, Nabiso, ils allaient au phénomène, tout le monde dans l'église, à Mikoloyo, bandeke, baoumi, dans l'église. Il y a souvent tout le monde, et pas à Walesa, l'église à Walesa, tout le monde, ndeke, mora, ya babenge Colombe, babenge. Et bande olimbisi morceau en ekotaki, là aussi c'est un sujet, mais toboto mélanger bamakambu, et certainement, bouti, koyoka, nzamba lola e mutu. Moto betinga boyebi qu'à un moment pendant que j'enregistrais nanimba yomoke donc déjà boy entre 20e na 30e minute na katika diwana shoki ba publicité ou ma muso ekotaki mais bon bref nayebi que de toutes les façons toloba to chité na moins 5 minutes ya suka. Donc c'était important vraiment que je puisse écouter ce qu'il faut a dit. Mais na mokuse les amis, musique ya mokili eyanakisi. Musique ya mokili eyanakisi. Musique oyo tobengaka ya mokili. Ba musicien wana. Fere, Fali, Kofi, bana bakisi. Etango alo bakisi wana. Ya bakisa osaka nango te. Ces gens-là, bande ko bolimbisanga peut-être n'ose moi trop dire côté wana. Humainement parlant, bazasu batu normalité pour dire quoi? Même les gens qui les fréquentent, les gens qui les côtoient, les gens qui les approchent, leur vie est en danger, croyez-moi. Dans le bamakambo, on a maîtrisé. Dans le bamakambo, on a yebi. Vous savez, lorsque nous venons ici de ça, la émission en bien, parler de Kofi par exemple, ou encore féliciter Kofi par rapport à Eloko Songolo Pakala, et au Didison a zongi si wasali boy. Premièrement, bazana no bato normal, au bapé na ba famille, na baba na ba foyer, ba na ba basi. De ce qui veut dire que ceux qui les cambozali, oui au senga to le bela faire, to le bela fali, to le bela, parce que tam sumu to yo kanga lo ba mes mères, yo ya des fois au kumisa oui, quand on a il faut eba aussi la part des choses.
Problème au Congolais, bah, ça la part des choses. Congolais, bah, ça la part des choses. Congolais, on a place, bah, bête les solo à l'issue. Ya le kobeta les solo monoko. A côté les zolo, à côté mamba musapi, mais bah, l'obé la l'issue. Des fois, bah, ça la part des choses dont il on est loco. Nesika nango, et on est loco nango nganayango. Je disais que musique monde et ana kisi ya kosakanate. Et bah, musicien na auto yebi, auto bengara monde. Bazana ba kisi ya kosakanate. Et bah, kisi wana, ils appellent ba kisi ya kosakanate. Ya blague te. Tala na babiloko kisi ya kolekisa moto ya kosopa makila. Komona ngo liseki te, komona ngo eloa moke te. Même les gens qui le côtoient et qui le fréquentent. Bon, moto soit envoûté, moto soit avec là, oyeba te, mais croyez-moi, bon moi na bato wana, ba bato robanga, ba bato poussa na pembe na bongo te. Na lobi mokie, mais elobi ebele. Bato bon mona na fali faire nani. Ba bato poussa na pembe na bongo te. Et conseil na repé ça. Tout le monde na mam, il faut nga uti koloba. Toyoki. Dans les jours qui viennent, quand on a auto loba, on aura peut-être pas mal d'émissions to lobela. Même ba musique oh. Les amis, il y a des ezana banzembo. Oko yokate, oko betate. Nzembo. Oko yokate, oko betate. Parce que pendant que nzembo wana ebeta, eza culte mobimba. Eza incantation mobimba salema. Et le fait d'écouter ça, tu mets en danger ta vie. Je vous parle des choses que je maîtrise. Je vous parle des choses que je connais. Babilo, il faut ngauti koloba. Azala musicien, ya mokili. A vivant dans le monde wana, ayebi mambo azoloba, ayebi. Ayebi. Quand on a lobi na bino ke, dans les jours qui viennent, tozwa tan kolobela ba mambo, ba musique o. Pourquoi koyoka ngo eza mabe? Et pourquoi ko fréquenter to pe ko côtoyer bandeko wana eza très dangereux? Ah oui, parce que Satan a ça la j'étais azana masate. Alekabe inaperçu te oleki na nzela na puis après la vie continue normale tout ça. Moi qui vous parle toza pe bato toyoka ba musique wana. Et il y a eu des conséquences qu'on a subi aussi. Auto vivant au monde na misu. Physiquement et spirituellement. Ou etikala ba témoignage. Donc personnellement ceux qui naïe dans le belalikambo par exemple la musique mondaine. Les dangers à koyoka ngo, to pe le pourquoi à koyoka ngo te. J'ai des témoignages ya batute yanga. Yanga. Que j'ai vécu personnellement en écoutant la musique dite mondaine. Par la grâce de Dieu, na mikolo roya, to lobela rango. Mais ezaki juste pour te souhaiter une bonne abisso, ba condoléances parce que moto a fait le moboti ça fait mal. Et na ki plus na mekobeta c'était tous à la moi compassion, moto temps a koufeli. To kabola mawana e. Ah oui. Tu vas aussi à part des choses ko tche loko ne sika nango. C'est vrai que c'est ça qui nous kezali dans le monde de la musique, mais tous à la canne habitude à aucun otak sarabatute yenda lié yendo kenda lekisienda salibwe. Na minute ne ko na passe na motema. Vraiment to adresser ma prière, to souhaiter ma condoléances, nous va consoler cause à pétam chose à l'envoyer tout lekisie. Mais c'est là n'annule pas le fait à que qui s'y a na monde wana. Tam soube aux anongo sindite. Mais elobite que sindi ana kisite. Certainement non se faire comprendre. Elobite que kofi ana kisite. Elobite que et ce que ça bangote donc bango bazana kisite to balekisaka batu te non. Kisi ezali kolekisa batu ezali réalité o mutu nyonso ayebi. Mais na makambo nyonso tozalaka na bisilite ke no ye mutu abomi ye mutu alekisi. Ta mosusu mpe yanango ye te o. Certainement, il faut comprendre. Que Dieu vous bénisse. C'était ça. Émission Moulaye. Tout le monde a besoin de se rendre avant pour la bino. C'est un banal libo en tout cas. Moi, libo, moi, like mon commentaire. Et au salam à la mingi.
Des bonnes choses à vous, je vous aime. Merci. Au revoir, bye.